Voilà, vous comptez parmi nous, c'est ça notre fierté, amis internautes, bonjour. Partout, vous êtes connectés sur EHP Média à travers cette émission. Micro libre que moi, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise. J'ai toujours le plaisir de vous la présenter. Eh bien, aujourd'hui, dans cette émission, je vais recevoir pour vous un prophète de Dieu au nom de Vicky Bolembo Schengen Liseki Amafuta. Motepela toujours, il dirige l'église PGM Ministries. Voilà, c'est avec lui que nous allons parler sur beaucoup de choses, surtout quand on dit est-ce que c'est vrai que le Père spirituel existe-t-il? Encore, est-ce que les pasteurs ou alors les hommes de Dieu peuvent avoir 2 ou 3 femmes? Alors, tous ces sujets, nous allons le débattre avec le prophète Vicky Bolembo Schengen. Mais avant de le recevoir, je dis d'abord merci à 36e chambre d'Ede Miongo. Moi, je demandé fait belé donc Dédé Miongo qui a bas un travail de titan. Voilà. Donc, c'est avec lui que nous allons faire cette émission. Et je n'oublie pas aussi de saluer notre maman, maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants et notre papa, Kota Amani. Je salue Jibé Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas. Je n'oublie pas Trésor Mbumba na Dallas et à mon vieux Hercule, bon, voix tout. Et respect, aspect, il London City. Et puis Fulgence Semou Kadi na Manchester City. Voilà vraiment bah conseiller gros bébé de la presse congolaise. Alors on a un belabino, les prophètes Vicky Bolembo Schengen. Papa bon. Bonjour maman Jemima. Papa Batbazio na nulelo na EHP Média un mot na bandi minyo so Orlando lelo. Nzamba pambola émission oyo papa pambola mutunyo surtout à Orlando biso na ngonga oyo. Donc di pambola nzambe ezala pona mboka momba ya RDC pena mutunyo surtout aza branché na ngonga oyo à Orlando biso. Donc, les pamboli on est comme les bango certainement. Avant tout côté on a sujet au ngana ye nango lelo na epanayo. D'abord appel oyo ya kosela nzambe. Écoutez là on a wapi là comment pour lelo okoma le prophète nde ozalela. Bon appel ya kosela nzambe ekutaki ngai nazalaki na musique profane ya mokili oui. Na bandai kobeta na musique profane. Ndenge kaka ezalaka soki ngonga okoki jamais ko résister na vocation ya Nzambe mais kuta nga nazali na kati ya musique profane. Écoutez la musique profane ça lit bien. Donc je salue Yannick Toula de la part de Dédé Miongo. Moi mon bala mande fait belé et à Gabingo mana Paris. Donc ça lit bien. Parce que prophète Tsunayo zo mingi na cité na banzela to yoka makambo balobaka mso na église msuso. Le père spirituel n'existe pas. Nous sommes ratés. Il y a un père spirituel nanga. Il y a un tobi sko azala raté azalaka. Na yande pe musande mo ne ne père ebani ming na kata mboko. Alobi non le père spirituel pour na azala raté. Il y a un habitene il y a un prophète Vicky Bolembo a le blessé par rapport yango. Pour na yo est-ce que le père spirituel azalaka ou bien azala raté? Merci ming pour la question na yo maman Jemima. Père spirituel, quand on parle d'un père spirituel existe. Mutu jamais ko apparaître kaka ndenge wana oyemba la moko botami obongoli motema o komi ko yeba kotanga Bible o komi ko teya non. Faut na mutu moko faut encadrer yo. Même Christ azaki po abanda ministère faki Jean-Baptiste afungola nzela. Ozomona donc père spirituel existe so moni mutazolo ba que père spirituel existe te un nom d'abord aza païen parce que il y a beaucoup de pasteurs baza païens pasteur ezaka titre azuka kombo alati mazane mupagano yango zo mona zo ndima père spiritualité père spirituel existe ka mondimi OK non ye mo kaka boye akutana na nzambe na ndenge na ye akompe converti na ndenge na ye ye pe fa baka azana père spirituel mais or ye mo kazo ka appel et il ka bongo. Ma sœur, mutu akutanaka na nzambe na ndenge na ete wana eza langage ya bapagano nde balobaka mutu avant oyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo il faut mutu moko boya introduire yo soko moni lelo
mutu azoloba ke abandi makambo nzambe na ye na ndenge na ye nzambe abenge abongwama te. Ce sont des sorciers bana o bayaka bazalaka bandoki na kati ya église bayaka ba délivrance bango wana tango bakoli tellement ki ndoki elongwa te abimi mbala moko na kati ya église ayebi verset Jean ezalaka wapi ayebi Ancien Testament ayebi Nouveau Testament kindoki esili te onction wana ya église ya ba prière wana tellement balusi mutu yango moni babimaka boye akomi ko nier mama père spirituel ayebi te bongo oyaki ndenge nini oyaki ndenge ni po kaka ezalaka te mama mutu azoleka kaka na nzela boye mbala moko ayebi mbala moko ke Jean ezalaka lokuta. Il faut mutu amema yo, il faut mutu introduire yo. Soko moni mutu azo nier père spirituel na ye aza sorcier. Tous les pasteurs au monde baleka na ba TV wana azo finga tata na molimo azo critiquer bazaba pasteur te bazaba ndoki balati ba titre ki pasteur. Pe ba église na bango, je te dis la vérité tant que prophète, ba église na bango yo kangama. Tu peux pas nier ton père spirituel ngani na zabwe tata na nga molimo kotika la tata. Naza tata. Si yo ndongo za bongo oza papa molimo ya lelo pasteur Vicky Mapamboli dans le monde entier, yo pe lelo oza père spirituel. Nesiko ndenge lelo oza père spirituel ya pasteur Vicky. So ce que pe a commis rebelle et pas na yo. Et tant que papa na yo papa na molimo wana skoni oko modirier ou bien orobaneka kete mwana ngai kende na okaliboso malgré que a commis rebelle. Te akoki kokoma rebelle te parce que tant kokoma rebelle basi balekango. Oui, aza pasteur Vicky Mapamboli. Oui, aza lelo na 11 ans. 11 ans eza facile te. Soki to tie makambo akutana makambo bele mwana 11 ans yebi déjà kolamba. So aza mwasi yebi de akoli de na mwa étude. Akosa l'erreur aza mutu akosere me ya kopenga yako po nga moko tata na bango nazina koma rebelité. Ordonne ce qu'on a. Moi mon père spirituel c'est dévot setaya. Pe lelo pe naza na kacha PGM. Malgré na kacha PGM, malgré naza pasteur naza ko évoluer ni na mena na kacha PGM. Ndeni nga na kindobo nga naza koi naza lion. Na kinde ko bota mbolo ko ndengeni. Koi wana nga na kantu nyongo ba mkota ba weranson koi sunde weranson azwande kombo weranson azwande kombo abamba mais biso ne toza ba véritable nkoi parce que tata na biso Jésus c'est le lion de la tribu de Juda. Et ça allait bien parce que nous expliquer aussi quoi tu vas comprendre et ça allait bien qu'est-ce mon pebo ye fan moko ye azalara mingi na Switzerland alobe na ngango dodi hein koti koluka ya papa na spawn ayebisa ngabi na ngai lelo boye basana nzai muso kota na terrasse mobi na kwemora molili otabo moni msusu homme de Dieu mo très reconnu aomela pe masanga avant pe boya bet pe msusu pe bière msusu turbo batembo na biso banini ce qu'on peut que un homme de Dieu prophète Vicky Bolemo comme les masanga ça mabe tout malamu pa mosala nza question na ezalaka question moko glissant parce que likamwa masanga eza mystique Yesu amelaka masanga amelaka ni 20 ou bien masanga ezala 20 ezala primise ezani eza masanga eza masanga nyonso pona osikolo bakala mkusi pofa est-ce que comme les ama be to eza malamu côté abatu mususu bakata mangenga bakomela te ngana lo ba vérité il faut ko ba vérité mutu mususu akomela na ye mais mutu mususu akomela te eza par rapport ya vocation ya mutu ndenge nzamba bengela Samson babai ke sizo le kana mutu na ete Jésus amelaka ba David bamelaka bamelaka na bango mais baloka ba Jean Baptiste bamelaka te dans les mystiques il faut y parce que vocation na yo on a tuni question wana le beza glissant za faute banane bato bateyaka biso évangile na ebandeli wana est-ce que bateyaka biso nde mabe que masangeza mabe bango moko bamelango na kuzu ou bien balobaka que vérité pour lelo ba passer belo kota bomwe pe un homme de Dieu amela bon Serge Mima mwana na ngana sepelaka tango na benga kombona omoni bato ebele akala basala ba erreur ebele omoni évangile akala ezalaka ke bongola motema lobi ozokufa ozokota lola ebele bayelaka biso nango bateyaka biso yango omoni ba pasteur ebele akala mingi bakufa ba pauvre mingi basala eloko te na vie
Ok, il y a des choses makamsu faki ba fungola biso malamu. Que son âme repose en paix, papa na biso Verno, papa na biso lokola ba Muzaidi na bala. Ezaki na ba secret mususu faki ba fungola biso. Mais ba lobate yango ekotsa biso ebele na ba erreur. Sango okoya avandi na na libanda sombi skol na azomela, mais lobi pa sali kilt batu ba ebele. Mais ngani na sabu na sombi kaka tiboking na porte na bandomela lobi église kaukia. Batu ba oyate. Parce que tout ça là qui berre ba nena biso loko ba lobela biso ce qui est vérité. Mutu mususu akomela na ye mutu mususu akomela te. Soko moneti ndiko na mabe komela te. Soko moneti ndiko na malamu mela na yo. Komela no pe boye mo inspiration pour tem na chez ba remezo beta manzo kana na satirbo. Te lisakoli ezeloka makila. Elongwa te. Elimasang. Elongwa te. Elongwa te atosema be elongwa te. Ezali yali kama makila biso za ba prophète te ko lali na buto la loti ndoto na yo zotambola likola ebalo komi prophète te toza ba sakoli toza bana ya ba sakoli ba koko ya ba prophète toza na eloka makila ata na uti wapi na osakola ozomona kote wana na contrat ndenge tuni biso ebele bakota na ba erreur bakomela te bakomela. Ok, c'est faux. C'est faux. Ya mutu mususu akomela. Mususu akomela ni bete. Soko moni e mangola nzama bete mela. Mela neti nga na mela. Mela. Na mela nanga te. Ponga na Samso. Oyo bangisinga la ngatu ningo ba prophète bo bi mela ka. Nga na mela ka te nga na za Samso. Ebizo la ba Samso. Donc si je kokota na mutu te, soke koti na mutu makasi esani esila. Voilà, maman GH, la maman de cœur, maman EHP Mobimba. Donc, on comprend que Moussala Nzamba lobi pour la maman comme la masanga. A lobi dans ce qu'on qui est ma cola ma bé. Comme la té, mais ce monique et ça, et ça, on a l'autre. Mais là, nous pouvons mourir ce massi à Amela. Donc, fallait tenir profs. Na verset des versets, et ça, sous. Oh, Amela Rawan. Ezan agent, ezan angolo kuta lukate so tali même na mati même na gens ezali nango. Tanga kana ba titre wana tanga likolo. Ezali nango. Jésus amela ka fete kanati. Mutu nazo yebi mama. Mutu nazo to yebi. Un peu de vin pour l'estomac. Un peu de vin. Le vin rend le cœur joyeux. Pas qu'il le vin, mais pas qu'il la bière thé. Na bière, na vin. Ndenge eloko moko. Totika ko se masquer. Yango moni ba te belé ba sa ba erreur nini. Omoni pasteur yelanga vin azu vin azomela na église oka yebite ke azomela tirbo azomela pe skol somba ka skol kaka mela ko se masque te ko somba vino somba de skol mela parce que vin ko tozomela na eza alcool makasi par rapport ya ba skol. Voilà donc Yves Mossanda, le grand ambassadeur, Yves Mossanda de la part de Dédé Miongo, et ça lui vient la Gabé Isanapou, Gabin Isanapou, le grand producteur, donc Gabi, donc ça lui bien Gabi Isanapou, le grand producteur. Dans l'équipe de mon père spirituel, parce que expliquer de mon père spirituel, n'a déjà eu parce que n'a pas comme matin na oté, n'a pas bisa ko non on a appelé les lobos et gros bébé de la presse, la giga et pour ma bonne ligne na yo. En tout cas, côté na boyaté, ce que l'ingana le bani pour ma père. Tengala ngana éclaircir boye. Ceux qui n'a pas nzambe nyonso. C'est mon frère, ma sœur, maman, ceux qui ont mono dans l'église, au pasteur, azo finga tata na molimo bima, wana za église ité. Non ça décembre mon pasteur, natanga nga comme on a été de Demiongo, a te la vérité parce que tolanda qui le pasteur Onésime ou t'es pas ACK et pas ya papa na biso mukuna, yenda le ba père spirituel na ebité ce coton yo ozolo babongo ozo ça descend na yebi été na yebi nde évêque. Parce que na respectaka bango baza ba tata na biso ya molimo. Comme moi je suis ici, je peux pas aller na ke na TV na vana finga évêque. Yo bi expérience tata wana sali na nzambe. Kozala mama ta église eza pasi. Yo uti no soki wa bazu ba former yo, ba lakisi yo ndenge ba sambelaka. Au problème sou po bonga makipete. Au bonga ma pe bien te, l'âme sous formation pe na église c'est bientôt auto proclamer. Au commis prophète ayoleki bando finga batata nga na yebi muntu ana te otanga comme même seke o nga na oloba ezaki soki omoni pasteur azo finga tata na ya molimo pasteur ana za mupagano aza païen
Deuxième chose, à bon moment mate, tala na liste ba délivrance na église na bango lem ça si ça délivrance te. Merci donc parce que éclaircir vraiment bien balanza mais ba comprendre ce que prophète Vicky ba pasteur o lelo boy pona ya lobi amon andi marana polygamie kozana basi mibale misato pona yo eza malamu to eza te kozana basi misato soko bongoli motema okozana na basi mibale misato te fozana mwasi moko ndenge bateyaki ngai nayebi ba doctrine na bato mususu te nde bateyaki ngai okobala basi mibale te mpono kitoko tya confusion na kata foyer na fozana mwasi moko pona nga nayebi ke mosala nzambe fozana mwasi moko mwasi moko na ndako olata alliance mais libanda ba chéri na basi na kata ba église sera ya na ministre bodo kwa kele mwa coup d'œil na ba église mo ba 2-3 mais na parler ndo te mwa mwasi koboka la coup d'œil na ministre ndenge lobani koboka coup d'œil pe no deuxième regard bon osala misu yokomona te regard ya ko ba kino ser landanga na bi te wana te mais so mutalati neship no komona te bongo to wanga na pwani to komona même makanisi nangeza kuna te parce que nous sommes bien formés yango zo mona lelo ba dégâts ça na église parce que ba te belé bazaki formé te ba pasteur belé ba kanga église ba zonga kote ba tata na bango molimo. Moi je félicite le pasteur, voici l'homme, c'est un homme qui est élevé mais il est là na makola évêque oso comprendre ba biso ba lycée ki mafuta ti lelo tana makola ba divorce to longwete divorce ata bishop ngana grand prophète menaka moi ne pas nae ata c'est à la tindeni samedi rien il va ngelo tina opengwa te il va ngape loko te etali penga te soko moni pasteur akomi ozolandela sera la timinite pazo la seke makanisi na endeza kuna il faut aller dans la défense à la païen. La défense à la païen. Donc je salue mon cordon, le cordon Ekibumba, le cordon de EHP Média sali bien. Prophète Léo Nabanzela boto le kanaboyo, autour au monde dans l'église plein. Tina balabala ba kangi ba partout. Ce que tu dois comprendre, tu wana stu wana batu ko tonda wana. Eza pour ni puissance nzambe za kuna na ba église ba bandi baza mukie. Puissance eza souté ou alors eza la bassin de mebele bazo baxer loro moko boye na se oyo sala ke do benda lokola masse lokola ba musicien ne basala ba plein. Te bon plein mususu pe ave nzambe Yesu balandaki ebele plein ape ya satanate plein za nzambe yo twanda ko ya awa bashi musu ndo mona ba plein plein za nzambe musu pe basima bango bakisi askenda sima bakisi pona ba plein pasteur ebele basima bakisi bake bateka ba molimo na bango pa diable babwaka ba biloka mabena libosa ba église po ba ebele mais ba église aniza na ba venir te kangama nango kombe batu babimaka ebele awati kombe ba secte monsieur bimaka o soki prophète soki nani soki bakangati bakanga parce que musalo eza glissant soko ye na ngo selo yo moko kokanga biso tovandi 11 tozabo tozelela kati mais batu musu babimi le 5 ans lilo comme ba tebele aka peti ba makiona na ya peti ba jeune na ba sala kana musu pa ka simbiki zipo sala plein yango na biso ke plein mususu eza plein nzambe eza ba plein nzambe au moins que muto a wumi na makambo nzambe ce n'est que normal à ça plein mais ba mususu ozomona bimika lobi awa kaka lobi ba musu bobenga ba prophète ali pe prophète ana sakolité ayi pote ya pété vous comprenez par là tango lobi na to comprendre lo ba délivrance o kombi ba délivrance boye pa nyoka bimi otala bo ligoro da sauter mbisa bimi o mpese o boye nyoso to nezaka ya nzambe nzambe te wana eza ba spectacle eza ba spectacle nzambe pa kosana mais mingi ndeza ya nzambe te mingi na Kongo awa nzambe te to ba vérité nzambe te kuna soki eloko ekoti na esprit et m'appelle na esprit na boto ko mona ngo te biso te okomona ngo parce que nga pe na sambela pona mutu nyoka bima mais komite boya ba nyoka ba obima ba magogodo ba kobima bangando ba kobima wana komi ba spectacle komi ba biloko na ba sala ba vimbisa église famisa peta la jour miracle sala makamuta e bate yalo ko ba surprise ba surprise pe ba chumu super ataka nani jemima oya pena bosakoli wa prophète besimbi bete
tala obeta betaka miss bo luka ebisakoli makasi esakoli eza te eza te na oyebi so eloko mona bible oyebi ke jésus nde tolobaka elem so ashiwaka mpe aye po asambela mpona mutu boye atie asambeli boye rien esimbi te atuni omona oyo namona baloka banzete esimbi ayi te eleki esheki jésus pasala échec bon tokoloba neti bato ya mokili balobaka ke oyo abeti ya kote un vrai prophète ju mosuku oya mpe boluki esakoli eza te eza te okomoluka mpena boye eza te yango bamisusu bamoni balingaka bongo te fo bamoni kaka ke aza danse fo aza danse jésus mpe ayaka élise kuta ayeba eteki femme sinamiti wana azalaka abota te ti asala bango babolamu atunaki bafungolaki kote mosusu nde balobakaki omaki ona donc élise babetelaka ye maki ona mystère ayebaka obimisela biso mais oui ayebaki te po atuna ye nde serviteur na atuni ke mwasi wana aza na nini posa na ye eza nini élise nani ke yazinda biso mosakoli ana mwana te abota te donc prophète ayebaki te ayebaki te donc nous connaissons en partie soki omoni mutu akomi na baniveau ke boya magoro te bazobima chaque fois yo magoro te babima kaka poni luka te tozwa ta docteur aterasi omisaba magoro te na kala baterasi ozo comprendre totata oketa place moko boya ta babichakuchaku eza ebele awa totie yo komo obimisa bamagorodo bangando kuna te bise prophète abichakuchaku po parce que kobimisaka bamagorodo kobimisaka bamagoro te boni wana église ekomi nini prêche la parole te ya liloba isagie esakoli eyobeti biso mo utan tosakola kutoyebaka te babilo mosusu nakobeta ome nayebi te ndenge ekokisama nayebi te lemso esakoli mosusu ekosala mpe une année 2 ans ekokisami te ekokisama dans 5 ans mais oyo ekomi ya lelo oyo boya magorodo ekobima boya nini ekobima boya ekomi kisi baloba ya solo tala na oloba boyoka eza kisi oyo ekomi ke boya nakomisa ligoro to nakomisa kisi ta ebele peuple ya nzambe bakosa bino ebele wasikoni oka sikoyo neti mwa motema bopuna mpo kuna baplein baokendekende sikoyo yango olobi bongo te nakoka motema pasi te mpo biso mpe tosala baplainte biso touti na église moko église na ya baplain biso mpe jeme ezali na baplain kobana nao na bakoko na biso baflamme ezali baplain ya baplain nga so omoni paster asala plain namona yango eza yango normal ya nango gravité mais likambo nde namona yango assiste bamagorodo bapaster ebele fo ozwa ye otia docteur abichakuchaku na barumbu na terasi na munene po abimisa bamagorodo tika église tika évangile papa wana okosa bato nzambe anzambe masekite ba église ebele omona ekangama question moko ava tochute mpona problème balobela mpona dime ezalaka nini mutoki na yo 1/10 na yo ya mutoki oyo osalaki na mois na fin du mois ou alors dime eza bakokabela mpe mosu mutu makabela mosusu 10 000 fo lobi te nalongola 1/10 na 10 000 fo bakabela ye nga na yo opesa nzambe dime eza bareveni na yo nyonso okozwa eza oyo bakabeli yo eza oyo bakabeli yo opesa dime eza mpe oyo mpe salaire na yo mpe opesa dime dime sikoyo ekipaka nango te lobakaki paster azala lokoso alingaka dime ebele soki mokolo wana moto aye na dime 500 fois paster asiliki obia koyamba moto wana te mais ok dime ekipaka te ata bapesi 1000 fois kolongola 100 fois dime dime eza nyonso ozala nango oyo nzambe opesa en fait viki batokosukisa barelation nini oyo oza wana bacollègue ne bapaster collègue neti banaye oyo nyonso to oyebi kaza collègue na yo ya bapaster baprophète bozala barelation nini ya bien to ya moko evitaka no mpo mosusu makambo mabe mpe ekoma mato ebele nde baza bapaster baya bata misala mabe tozalaki na bango toyeba ete bazali bata misala mabe batufaki bangolo bagrâce ezali kati na biso yango totika bango musika mais je respecte mutu nyonso tu ozomona na respectaka mutu nyonso tu mpe naza na barelation malamu na bango neti masa na nga napesi ye mbote esika azali padre Piro wana mutu na ngai prophète padre Buisson nabengaki Nyawa Rouge bamosusu mpe JR prophète JR Ezra Sinsimbu aza na bandal mosakoli moko na bandal embondo cry
Mbondoka wapi? Ya prophète moi za na bonte ba meke mbondoka voilà. Bandana. Nayebi ete. Nayebi ka Israel. Mbondoka pe moko na yebi. Eza na matadi. Chimi. O bandana nayebi ete. Siko prophète na ba église comment panier oyo ya prophète ateyaki. Oyo ya action de grâce. Oyo ya dîme. Oyo social. Au moins la carte église 5 paniers. Comme sous ça avec église msuka na 2000 francs. Alors ça du côté 500. Et ça la bon pour aller. Ah. Mais il faut ezalaka bongo te musala nzambe esenga soutenance. Musala nzambe esenga soutenance, il faut mbongo ezala. Yesu mo bina pesi bino ya ofele. Nini ya ofele grâce nde ya ofele. Mais pona osala la grâce ane esenga ke faut za na mbongo. Neti ngana za boye, naza prophète, oui nako kinga na commune na bino ngana za prophète à partir de lelo na banda séminaire na coin A. Ba kanga yo, ba kanga ngai, ozomona. Mais avant na banda il faut na futa ba droit ya l'état. Yango ozomona ke évangile ya ki ofele, mais évangélisation zo senga ke faut mbongo ezala. Yango ozomona église, il faut panier social ezala. Il faut panier offrande du prophète ezala. Il faut panier pe mususu pe ko soutenir. Pourquoi ba tout ce ba ke pa banganga ba pesa mbongo baloba te. De commis moins trop. Te yabiso ko même ce qu'on exige na bengi mutu azana 20 000 francs 20 dollars aleka tibo ya suka na 1000 francs c'est comme ta 1000 francs qui soni moi tellement ya te po ala 1000 ngai na koyebisa yo je mima na koyebisa na bible ezali est-ce que yebi bato banturaki Christ bazali bane bazali bato mbongo bato lokola basi ba conseiller ya Hérode bazalaki wana basuja bazalaki basa ba Jaris bazalaki ba Joseph d'Arimathée bazalaki de lakisi que ministère ya Christ ezaki soutenu na bato mbongo tala bakosa biso te soko moni na église pasteur azo telemela makambo offrande za ndoki ndoki za mutamisa mabe parce que Christ azaki na posa ba offrande tala totanga la Bible za pauvre tanga ba Bible ya minene ba Thomson ba Bible ba version ya minene au mona que Christ azaki soutenir na bato bozui. Il faut église, il faut un mbongo. Église, il faut battre mbongo basal. Il faut panier offrande dans l'église. Il faut panier social dans l'église. Il faut pas ngabutu na ochata 10. Malgré tout le vivre des 2 millions, ne fait ça moins bien. Ebele. Batu ba mama tala batu ba ko bebso ba mbongo pa banganga. Pa banganga, lem sipe nganga ope ane pe nganga lokuta. Asa pe bisala sala moko boy. Po biso ne banganga ba véritable kudia nganga. Poto yebi sacerdoce vandi ya makila so nemso salabo mutu pa sobela salabo esila to comme na suka affaire gege na yamba ote pona yo omona konde en 2 minutes gege wa gege ndo ba Moïse mbi aloba sort no de gege te ngala yoka ya loba bongo te yoka loba lo ngala yoka loba sort no de Jésus wa banganga bandoki ba pasteur bandoki ya bango ba kumisa bakomisa ngobo Moïse mbiye na pese mbote sikaza ya musa nzambe donc nous appelons la prophète de Dieu donc na EHP Medio confirmer ce que pasteur Moïse mbiye azapena nzambe za prophète ngaso boyi prophète nge talio sala prophète na yo parce que ngana za prophète ya makila ngana nkoko na ngaza yi prophète waboti tata na ngai batata na nga molimo bazali ba prophète batata na bango bazali ba prophète na prophète Moïse mbiya musali ya nzambe soko boyi mbiye seko zandoki bata ebele oyo papa Emmanuel mbiya lekisi na musala nzambe akindo bota mupagano boni boyeko aza musala nzambe miongo alobande au nom de Jésus siko bata ba science ba pasteur bandoki nde bakenda ba balola maloba na babika aloba gege alobani gegete Dede mionga sepeli parce que wana pasteur na c'était de l'église na pasteur to comme na suka profa verset suka na Bible na lingango mingi Jean 11:35 babi Jésus plaira allela Lazare poza ripi mutu ne po Jésus anda go dami chez ba Lazare Jésus anda go dami chez ba Lazare ba mesana kina Lazare makasi yango monitanga yaki azwaki yango amona ka ndenge yana me présence netango yepe na confirmer que amoni benaki Lazare akufi esalaki passe yango moni alelaki nde Lazare ndi poza bongo na kata église mageba bazé belé moza pe na moko aza pena pire prophète ezaka bongo eza bongo so wanganise kwa mtu alokuta
Il faut na église ça na mwana moko olinge makasi neti ngani viki il faut na linge makasi. Webi combien de bana o bakima. On a otangela ngai berger Nathan. Ah mais il y a pas à mwana. Major viki mapambo. Bien, merci beaucoup, prof. Un dernier mot, moi il y a ce qu'on appelle une émission Pambola no bana nzambe ba hôtel na EHP, maman maman GH, maman moko asambila makasi donné na yami mosanda ACP lidon tant hôtel ngako ka bien. Moi et au Pambola bango tambola nango na EHP sala pe moi bien. Na Pambola bana na ngato. Bana nyonso tuna ba Olanda na bana no sangisa bango nyonso ka. Bon, na Pamboli bana nyonso ya PG ministre na lingwala. Bana nyonso ya liseke ya mafuta moto epela prophète likamuna moto te soko ye na makambo na yo kutani nango na pamboli bango nyonso na pamboli mama Naomi Matisho na pamboli ye na pamboli masala nga moko boye ma ya mupagano na pesi mbote sikazali ye moko ayebi ayebe sikazali poso na tangi komo baloba ya seke prophète alanda bango nte misia mokili ayebani me na pesi kambo ye moko ayebi na pesi mbote sikazali kola pambola nani apambola bana na ngai nyonso bana na ngai na boti na musuni Eliel pambola ba Shela ba Joel ba Beri ya bango nyonso nzamba pambola bango pe nzamba pambola susu frère na ngai na linga mingi Glody nzamba pambola ye nzamba pambola pe bana nyonso tu ya mweka awa sika bayamba biso mama bébé ba sœur nyonso tu awa kola pambola yo pe nzamba pambola mama na ngai ya église mama Kati Djemba. Voilà mama Kati Djemba numéro pestin même si c'est moko moi la moko dans na besoin lisungi pas prophète moi western pe en tout cas vraiment na posa ya lisungi pe na masako lezali so bobengi pe na lisako lezali bo benga numéro na ngai za 089 66 98 939 bobenga isako leza pe ba service ya bonganga nzambe ezali dede miongo contredit ngate question suka oda famille mongo la ba wera ba foi pat te na te soki na ebite te na famille mongo bango te me azani munalinga mingi mo ba trep wera na linga mingi aza mutuzi aza demote na mutu na linga bango mingi pe baza ba vie autant so totanga na tene de la Gombe totanga na tene na ba Seleo ba Seleo ba ponga banga na tene tanga baza ba ndeko na ngabo na yo kasoni ni ba Seleo ba vie na biso na pese mbote skaza Willy Bula biso za bana tene de la Gombe baza ba vie ba ndeko ya kuna na linga bango mingi na linga bango mingi bango nyonso clan wingi na linga bango mingi. Voilà donc merci beaucoup au prophète Vicky Bolembo Schengen liseke mafuta moto pela toujours pour ndenge au possible interview et puis au lobby vraiment à cœur ouvert au lobby maramutu donc ba question tout na posé en tout cas le bien avec toute liberté. Merci beaucoup je remercie 36e chambre Dédé Miongo moi mobala mande fait belé pour ce travail de titan et puis je n'oublie pas de remercier notre maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants et merci aussi à JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, je n'oublie pas. Je salue Dodi Koti Kolukaya na Switzerland, papa na sport et puis Gabingo na France. Donc ba fan tout au Bolandaka, Jemima Ibele, la giga de la presse congolaise, gros bébé de la presse congolaise, la femme riche Labotifa Donazawana. Pour lancer le Moussala, surtout dans EHP Média, Moussala est très fort. Je remercie la coordination qui est chapeautée par notre cordon Ekibumba, cordon Pesamayele, non, ban la bossa la bobo qui n'est besoin vraiment. Et ça libère bien, de partout. Vous êtes je ne saurais pas vous citer tout ça. Donc, donc je vous aime bien. Pasteur Vicky Mapamboli, donc Mokilimo Bimba, sœur Naomi Omba, et ça libère bien. Donc, on accueille vraiment. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. Nous allons nous retrouver prochainement. Au revoir.